ngai kombo na ngai ndavu kitakita prince bilamba bokonzo na lati ezalinga moko na miti ya ngote ezalinde famille ba investisseur ngai en tant que chef coutumier ba poni ngai na famille pe to kenda na groupement nazali chef coutumier ya village Mawawa village Mawawa d'abord ezali na kati ya sous-groupement Kinkole Baumbo na groupement ya Mikonga village Mawawa ezali village oyo Mawawa wana na bapesi kombo yali ya papa moko azalaki Brazzavillois ayaki koya awa na tango aye aye komona keno esika kovanda yalite asala bilanga nde akima kimbangu epai bakoko na biso na sinatire na mukanda ya Mawawa oyo bapesaki papa na Mawawa ezali na sinatire ya Ngabie oyo azalaki chef kutima Kinkolo Baumbu ezalaki sinatire ya leki na ye Nganzi Ngomi ezalaki sinatire ya Mwele pe sinatire ya batu ebele oyo ezalaki na kati ya mukanda po bayeba kopesa papa wana Mawawa esika asala bilanga. Donc na tango bapesi ye mukanda wana nde akomi kosala bilanga kuna na kosala bilanga soki ke abomi nyama akoya nango nanu epai ya bakoko na ngai na mankanza awa esika pouvoir evandi akoya nango mbangu mpona nini alakisa bango nyama bomi bango nde bakokabola bapesi ya ye oya ye azalaki lokola bachaki lokola kapita kuna mutu aza na posa ya kosoma mabele babande koya kuna soki bakute na papa wana ye akolongola bango kuna akoloba na oprite eloko te akolongola bango alakisi bango aye na bango epai ya bakoko na ngai na mankanza mpona nini po badiskite prix ya mabele donc ezalaki bongo asengaka po asala bilanga yango moni nde ebotaki kombo village Mawawa puisque Mawawa ne ali kombo ya mutu ezali kombo ya mutu azalaki wana en tant que capitaux bakoko bachaki famille poningai na tango famille poningai eza pona tia kimia na mboka nazali chef kutime ya kuluna te nali chef kutime o na kotia kimia na mboka na ngai ozolanda donc na bongo yango moni famille eponinga pe elingi ngai yango moni ke bachengai na village Mawawa pona nini naeba kotia kimia na village Mawawa village Mawawa kimia ezali désordre moko eza na village wana ezali te na pouvoir na oyo ezali na village Mawawa ngai nazwi yango na patriaka na patriaka puisque bakoko nanga depuis babanda ti ndenge lelo bazali awa bazali na pouvoir ya patriaka puisque bazalaka na ndeko moko ya mwasi te nazwi yango na patriaka nazwi yango na matriaka te na Kinkole Baumbu mutako sabino te na Kinkole Baumbu pouvoir matriaka na Kinkole Baumbu ezalaka te puisque biso twali patriaka puisque bango babotanga mibali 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 ti ndenge eza kokita epai na biso yango moni ndenge bapesi ngai village ya Mawawa po na dirige nayeba ndenge nina kokotambusa libota ngai nazali mwana ya papa Simon Ngavu chefu kutime ya Kinkole Baumbu oyo mutu nyonso to ayebi ata bakonzi nyonso tu bayebi Ngavu Ngangole Simon oyo azali actuel chef kutime jusqu'à maintenant donc nasaleli influence mon côté ezali nde famille mute poni ngai mwele oyo za kotanga azali koko na ngai donc azali mutu musute donc so nazo sala nazwi pouvoir oyo ezali nazwi pouvoir ya bakoko na ngai na tango na olo baba koko na mwele paza na kati donc bakoko na ngai bango nyonso tu banganzi bamosi ambame bangangole Michel babukoro bangulu bukoro bango nyonso tu lelo to koyi na epanga vu Simon donc yango nazwi pouvoir wana o bapesi ngai pona yeba nini na koko sala pona bokonzi wana d'abord un prince Ngabie oyo batu bayebi azaka lokoso te d'abord nga nali na mwana poto na vani na poto na umeli na poto na tamboli bamboka ebele mokili na sali mpe oyo nakokaki kosala lokoso na ndenge mutu asalaka na poto naza na lokoso te oyo ndenge bashefu mosusu oyo baza kosalaka baza koyokisa bashefu kutime soni
Azana droite, ni qualité, ni droit. Mais yoka ndenga za ko kusaba chef kutime soni ko teka biteka teka nyozo wana nini eza ko koye pa na biso ba vrai chef kutimie. Ok, komo na biso lo ba chef kutime koma ko finga ma eza pona bangonde ba koma ko finga sa biso. Mais na en réalité soko tali boy asa chef kuté soki mutanza na posa ko somba mabele azo mabele na mawawa akoyande ko contacter ngai chef kutime ya mawawa c'est bien moi prince ngabie oyo na azali en vie. On a zako pesa batu mabele, on a zako sala, on a mutu, posa mutu, nena ko kokisa yango na bosenga na yako sengela. Basinatire yali ebelete, soko monike mutu ya blobike ye chef kutima mawawa, bo kangaye, bondi mayete, bo pesa epe mbongo te, c'est un voleur. Bwifo bo mona nenga imoko, prince ngabie, nazali boye na kute na bino, wanande bo moni bo bike no, toye bi chef oyo, wanande bo mona sinetik na ngayi. So ki pe a chetembe, bo memye pa ya groupement na biso, chef de groupement azali, Pedro Montali, yenda li chef groupement na biso, nyo swa tali biso ya Mikonga, Pedro Montali. Wanande bo kena ye po bo suki sa tembe, ka sinetiki poto, na ye kozonga na mboka na ngayi, po ezali faminde benga ki ngayi. Pote ba ko pesa ngai mukumba oyo na mema bango tina suka nde yango moni na zimu mukumba na lati yango d'abord prince azali mutu ya kimia prince azali mutu ya désordre té asala désordre non natangu ngai na azali chef natangu na zako kota ko kene ko fana mboka na ngai il faut na banana recensement koyeba na azali na bato combien na mboka nde natangu na koyeba nombre ya bato na kobanda koyeba pe ko benga pe ba cheter ba oba sombe pa ba chef mususu ba ya na kutana bango na tala mikanda na bango ngai na zali moto akimia ba banga eloko moko te bazala na kimia makamyo te koleka malamu ba ko perdre mabele na bango te ba ko perdre mabele na bango te me to koyeba ndengeni na kosolola ata mwa droit kutimie ya moke poke mokonza mboka koti pona koyeba neni ko pesa ta mwa droit moke chef peya me ka komela ma mai donc eza eloko moko ya kobanga la ezalite développement oya mboka ezala ba na rolo banini ebandaka na immeuble te développement mboka ebandaka na mabele bilanga nazana posa na na bilanga nde ba konzi ba bato nde ba ya ba ko sala nde bilanga kuna na mboka na ngai pomboke e fungwama bato ba zwa biloko ya kolia tala sikolo ndenge to solo baka boy banzela misusu e komi eza pena mwa mala mote me pona ba mituka pele kana kapona ko ba ko bimaka na biloko ezo pesa mwa nkokoso na yango e pa na ngai nazalika ka pembeni awo bakoya to ko sala bilanga wana bato ba kolia population ye peuple congolais a kolia bilanga ko bimaka na simanda ko na village na ngai awa osola nda bakonzi fufwe ko bimawa masango ko bimawa pilipile ko bimawa nyoso te ko bimawa bambwengi nyoso te ko bimaka na mboka na ngai awa eza musika de 5 km kapambawa na yango na kosenga pona projet a société na ngai nano bilanga population a lia azala kimia ndenge mokonzi na ngai mboka po eza fachi oya azoloba peuple congolais il faut alia nzale ki mananda kwa peuple congolais yango pe biso ba chef kutimie to sa ko senga na bakonzi ba ya ko sunga biso pona musala etali bilanga village mawawa ezali nango mosika te kana simanda kwao ezali kaka soko kiti na beyate awa na beyate kote batamba mbana moto ba telemaka olobaka kaka tika na village mawawa yali 2 ou 3000 francs ya pamba okoma na village mawawa 5 minutes okomi na village mawawa ezali nango mosika te oleka ozimoto oleki mantere oleki village mantere village mantere le ozole kozo kataka kama mai muke ngai wana na zo pesa na population basa na kimia ngala zali moto ya kimia na zali moto ya désordre té baya koluka mabele baya to sala bilanga to tombola mboka mboka efungwama tala mboka tindenge zali mboka zali kaka enfermé mboka doki zali kaka enfermé. Mais tout ça n'a pas ça tout fungula mboka mboka e fungwama bato batonda population tonda donc e kosala mala mumingi nde développement de yango wana osa komona po na mawawa po kende osala ta appel il faut bimati na prince yawa d'abord na ngolo basoki contact na ngai o muta kulinga contacter nga ko ye pa na bino
nde akosaba contact nanga nyoso to epa na bino na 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 CTV na tole kambonda oyo yebani mokili mobimba. Bon naza kosenga na bakonzi ya mboka bameka pe kosunga ngai ata na beyate awa batila nga ta prince makadam eya ti na mboka na ngai eza nango mosikate 5 km ou 4 km yo komi. Pona nini? Puisque biloko utaka kuna ebimara bamboka kutu lekanga ikuna na nzela na ngai. Ebimata na kingasana wate yaka osukaka ezo pola ezo beba donc eloko mokote. Vraiment bakonza mboka na kosenga bosunga ngai botela ngai pe ata courant moi mai na village na ngai po ezala moi malamu. Population pe azale éclairer. Na simananga ba village ezé belé bana batanga classité. Nzamba pesa ngata makokina tongata hôpital. Puisque bato baza simananga kuna ba village ya simakuna bazwakata sointe. Ba bazwaka ba soma ko indigène. Omona pe simbite mutakufi bakundie pe kaka kuna. Mais na tangu tozaka ok tozaka na kati ya changu. Tozana ba kongote mena kati ya changu kaka. Mais tala ndenge bato moye pa bimata na prince na makadama wa ezalité. Po nini? Donc possibilité ko bimezalité. Puisque asa ko mona kuna mosika, mais so ba tienga ta makadama. Vraiment qu'on s'en a facilité, batonyo tout bakano koya ko sala moi batroki na bango et ko sala malam pona population ya mboka na ngai ndelo ko na ngai ko senga yango wana.